Ton guide est bien peuple congolais. Qui ne calait qui ne label. Bah ça est connu la Kinshasa parce que et ça la bamboka va passer au bimi muto Amélie J. To Amélie Mai a eu bouteille à Simbi. Qui nous a commandé cantine publique poubelle publique à Bois Kiwana. Mais biso to ça Amélie Mai poah. Ozui olebite ozui ba pa so poa o boaki alors que soki ozui biloko na yo oyo leli to mai okangi yango na sachet soko za na god o tie na god kino place o komone sika poubelle ezali o boaki soko ezate me mata na ndaku na yo boaka oza association le chemin fort du Congo to sanga bomone biso a deja na pompage na tongo bomone to komboli na se a saut de mouton awa. Il y a parmi les initiatives concept na biso moko tozala na kati ya association na biso ezali bokokani esengi bopeto likambu oyo esengeli biso nyonso to cha propriété place tozali yango moni biso asbel et jumeau fort du Congo toye a pona ko cha propriété propriété oyo ko cha na so de mouton awa ezala pona biso nyonso. Correcteur News TV, awande correction yaba news tout. Donc awande on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement. Tu as vu Correcteur News avec Yemoko Rachou. Bienvenue sur votre chaîne Correcteur News. Et bien, le biais, si qu'à correction, il y a une information avec Rachou la caramel. Avec Rachou la caramel. Et tout ça, plus précisément, et si qu'on voit Pina Pompage, et si qu'on voit Basso de Moto, et Salama, donc au monde, on a un biso, au Babéni, association de jumeaux forts du Congo et Kambami, et on a un déco, on a les Xavier PRV, on a ma passa, l'un des canaux, la mouki, le biais était. Bango bakoti ka ete moko nzambo ka sala musalayi moko tene balobi kaka toujours avec mon sapi moko soka ka lobo kote et kasi et bongeli na misapi nyo se sangana et poete bo peto ya sole kota na mboka balobi bazali na sima ko soutenir fachi beton elongi kani bo peto kota na mboka ba se décider ko la mboka na ton ele ko tia propriété na kati ya ngoma ya République démocratique du Congo ya ngo wana balamuki na décision nyo surtout ba simba kombo na bango poete ba sala musala na balongo la bo soto ba kota bo peto lo ba ya solo Kinshasa label Kinshasa Bopeto, vous allez voir, vous allez brancher dans la caméra de l'Union Maroja, à compléter une image, madame Moussani, le lien est quand même ça, avec ça, la République démocratique du Congo. Je dis un grand merci à Léa Omba, je dis un grand merci à toute la famille Correcteur News, restez branchés, partagez vos éléments. Bolanda, merci ma caméra de l'Union Maroja. Minute au bac, vous allez avoir le jumeau fort du Congo, et vous allez avoir pour nous consommer, nous allons avoir un pompage, vous allez avoir toujours pour nous consommer, vous pouvez être dans Bonjour. Bon, Oeza association le jumeau fort du Congo. To sanga bomoni biso a deja na pompage na tongo. Bomoni to komboli na se a saut de mouton awa. Eza parmi ba initiative na biso o tozala ngo concept na biso moko tozala ngo na kati ya association na biso ezali bokokani esengi bopeto. Donc Paulisin Mopeto balobi ete ezali moi le maire ya gouverneur de la ville té aussi bolier on va dire que se sentir redevable et on bobite boyako boyako mascarder na moi ba combo non avec le gouverneur de la ville nanu to zimbo ngone té bien to zininté donc les liki ya kozambo ngone esima bibulu to za ne liki wana té mais o eza boko kanisengi bopeto li passe place azali binone batono so bamuna non biso tant to za la donc li passe azala mutuma binone ya propre mutunyo so azala ba apprécier kay partout
Alors pourquoi biso tozo apprécier bamboka ya libanda tant que biso mokomboka na biso za la kitoko mindele bauta bazoya so tozo ba mindele mtutu bazaba basali ba 80 ba kubanini na mboka na biso mboka na biso za kitoko biso mo so kitobungisi mboka na biso za la kitoko donc bokokani eza esengi bopeto poto kokana na ba mikili ya poto il faut tozo za na bopeto. Ok, tu es un peu plus de temps, tu es un peu plus de temps, tu es un peu plus de la ville, es un peu plus de temps, tu es un peu plus de temps, tu es un peu bon, et là, quand tu es là, Isaac, tu es sensibiliser la population à pompage. Tu es là, et là, tu es un peu plus de temps, tu es un peu de moutons. Alors, tu es un peu plus de temps, mais bandeko baza ko tsha sointe to ngi to bi sa peuple congolais kin kalezala kin label baza ko lula kin tsha sa parce que ezala bamboka ba paso ko bimi muto ameli ji to ameli mai azui bouteille ne asimbi kino akomona cantine publique poubelle publique a boa kiwana mais biso to za ameli mai poa ozui olebita ozui ba pa so poa obwaki alors que soki ozui biloko na yo oyo leli to mai okangi yango na sachet soko za na god otie na god kino place okomone sika poubelle ezali obwaki soko ezate memata na ndaku na yo obwaka biso to uta na grand fond na biso moko uta ka londres yaka a to tambolane na ville asombi ba biscuit ale biscuit ne banda simba ki papier wana e biscuit akenda nango tozotambu la place oboka ngo ezate biso to boaka o ya biso na boulevard atomboka makasi abi komo boko boaka elo na boulevard il faut ko garder yango soko moni poubelle te mema yango même landa a mema yango tina ndaka ke ko boaka ndeko zafie to tuna mo mutuna mukito ko iboka mo tuna sika wana mosala oyo gouvernement de la ville a sali et a kokito a benki ni bo peto a sensibiliser bato ozali ya sona ko suki sa maite oyo banjo ko komisa ngo tina suka bon muko eza le problème ya gouverneur de la ville te gouverneur de la ville, c'est comme tu as un microbe. Gouverneur de la ville, c'est comme tu as malade. Alors, la salité est là, gouverneur est là. Bissonde, la population est là. Les lots, ah, typhoïde est là, malaria est là, bissonde est là. Alors, il faut bissonde, tu as conscience. Tu as changé la mentalité pour que tu aies propriété, pour que tu aies la santé. Tu as un peu de santé en apprité. Le loyo soko beli nyo se bébé. Alors soki to se protéger malaria et kozana place te na nzoto na biso soki to se protéger typhoïde et kozana place te na nzoto na biso alors ezali kambu ya chef de l'état te ezali kambu ya gouverneur de la ville te kin bopeto ezali kambu ya biso nyonso propriété ti na ndaku na yo ti na place ozolala place ozovanda ezati basani osokola olambeli basani olali siti lobi bopeto fo banana ndaku tiebi malibanda ezali kambu ya hotel de ville te ezali kambu ya président de la république te ya gouvernement te eza peuple congolais azwa conscience to changer mentalité na biso tozali wana to kokoba toujours na sima caméra de le mawoje boko ka bango ezali juste première partie bokola no lenge kan bazali ko sensibiliser bande ko na biso ya pompage po ete bako ba ko ba toujours na bo peto na kati ya Kinshasa. Merci beaucoup. Population ya pompage biso asbel le jumeau fort du Congo. Tobengi bino awa pona koya na likambu ya propriété. Likambu ya Kinbo Peto etali président de la République te. Etali kakate gouverneur de la gouverneur de la ville. Mais etali biso nyonso. Likambu oyo esengeli biso nyonso to tsa propriété place tozali. Yango moni biso asbel le jumeau fort du Congo. Toye a pona ko tsa propriété. Propriété o te ko tsa na so de mouton awa ezala pona biso nyonso. Tango boko zala otiki salité lobi e komemela biso bokono. Bokono wana e komemela biso e ko senga to dépenser bambongo. Yango to bengi bino ba mama nyonso o ya pompage to bengi bino nyonso na propriété. Esika ozoteka ozui omoni chasse zwa yango kangisa yango bomba yango ti okomona place poubelle za otie yango omeli mai omeli ji zwa bouteille na yo na sachet ya opir osala nini obomba yango
yango asibe le jumeau fort du Congo tolobi bokokani esengi bopeto ena bamboka bapaya esengeli tozala bopeto alors pompe kini na biso ezonga kini la belle esengi nini bopeto yango na biso asibe le jumeau fort du Congo tolobi na biso nyonso esengeli tozala propre salongo ezala ka pona samedi te salongo ezala pona mikolo nyonso salongo eko ma vie na biso ya chaque jour na tongo la muki obandi na salongo obandi na kotia propriété bisika ovandi pona ko éviter bokono même na ndaku na porte ndaku na porte lopango esengeli to tia bopeto bopeto yango ko songisa kini na biso kini la belle toyokani bongo toyokani Kuti bino awa na bande ko na biso ba jumeau fort du Congo to ni ko ba réaction na parce que to moni bango ba tiki banda ko na bango ba kiti e pai na yo po te voya ko sunga yo na ko tia bo peto na quartier na yo réaction na yo vraiment na sepeli mingi na sepeli parce que soki ba to ba longwe sika mosusu ba yeti ba ye ko sala lo musala o ya senisement e lingi ko lo ba ke ba to ba zali sur place ba za ko sala te ba to wana lo ba constater que place wana bo soto ezali nde ba pousani pembeni na biso ba ye ko sala pona ba longola bo soto bato oyo bazali awa bango baza ko préférer ba tika bosoto esiko oyo bango moko baza ko ya ko teka parce que zali wenze te za nzela bango baza ko teka na kati ya nzela baza ko tika bosoto bato mosusu nde baza ko longola bango yango ngana sepeli mingi ndenge bango bazwi initiative wana soki ezala mbala suka te ba ya ka mbala ebele po ba ya ko sala ngo mais biso d'habitude to bengana ka bango pe to za ko yebisa bango bango moko ba kombola esika parce que oyo ezali balabala ya l'état eza wenze te mais bango pe bazali koloba ete bazali na esika ya koteka te bazali na wenze te yango wana bazali na choix te yango bazali koteka esika oyo bino bolukeli bango esika te mais tant bozali kopanza bango bozali komona te bazali kobakisa pasi na ngambo na bango bakonzi ba isi ba yokoki deja kolela na bango bakonzi basi bazwaki deja ba disposition esika nini bakotia bango mais bango baza koya kobebisa esika misolo ebele ya leta ebimi mpo babongisa nzela oyo yango wana nde bazala kimia bakonzi basi bayokaki kolela na bango ezala monsieur gouverneur ya ville ayebi ke bato ya pompage baza na wenze te bango moko balelaki bakotisaki mikanda na bango bayebi ke baza na wenze te bumesa akomelaki gouverneur ke baza na wenze te bayebi bakonzi bayebi basi bazwi ba disposition mpona bazwa balukela bango esika bakokende yebike bozalaki wana ebele mpona kolanda biso na nsima ya kamera didino maweja oyo esi abiki atelemi na kolongo na bopikiki na nyonso balobi mwana mbali ya moluba lelo tozali awa bomoni bino moko na nsima ya kamera na lolenge kani bamama balobi difikulté nini bazali kokutana na yango epote mpo basalaki bopeto te bazali kolela bainteke bazali kobelela oyo babengi gouverneur ya ville Jocelyne Ngobila atelema fungola miso mpo ete bafutaka mbongo na bango ya tike mpo ete bopeto esalama bopeto esalama kate kasi bango mpe balobi ete bakosala yango te mpo bafutelaka yango deja mbongo tokosengana bakonzi ya mboka batelema ya solo mpo bata solution na peuple congolais bakoki kovanda na bosoto te mpe na salite te tokosenga bango batia mpenza mokolo to makati mpe batia vraiment po balobaka na français le pont sur les i mpo na bamama oyo bayebala korespecte kini bopeto parce que balobi ete bopeto ezali mpo na interet ya peuple congolais ebungi ezali kobikisa to na bamaladi ebele tokoki kovanda wana te na kati ya bosoto mpo ete bosoto ezali ya solo maladi ezali ya solo bokono matono mingi toye kosenga na bino mbani sino botalaka biso bosabone mpe bopartage baelema na bino baabone nyonso tu ya usine télévision bana nyonso tu ya groupe usine télévision tozino babizu ya mingi toyebike bozali mingi ebele tokokotanga bakoma ya bino nyonso te me tozali wana mpo na bino nalobaka yango mingi na suka vos conseils et vos remarques c'est ça ma nourriture de tous les jours merci à la prochaine correcteur news tv awa nde correction ya ba news tout donc awa nde on assure quoi suivez correcteur news tv s'abonner massivement tu as vu correcteur news avec Yemoko Rachou.